Taki, olingi okutana na moninga na yo oyo oyebaki na internet? Te, nandimi te. Eza lokuta. Aza kaka na esika tokutela. Lokuta te. Oza kobangisa biso mingi master. Tokokengela yo. Nali mwana moke te. Totya na se lisolo ya tshombo to meli lisusu te. Bongo nakanaki kokende kotala Michua. Nalingaki nakutana na ye kasi. Nini? Oyebi esika avandaka te? Oyebi kaka lolenge wana mboka wana eza? Iyo. Pe okoki kobenga ye te? Ozoseka nga? Bosolo, oyo mobongisi ya kilikili. Ezali mobembo te? Eza likambo te, tokosunga yo mpo na koluka ye. Tala yango eningani. Baza bana mike mpenza. Eza kitoko makasi. Ekosimba te. Hein? Oyo nyonso tosali ozomona yango pamba? Bosali eloko te. Yela nga ramen takayama moko. Ramen takayama moko mpo na nga mpe. Yela biso misato. Nayoki ba ramen takayama misato. Nayoki. Bondimi ke tokoki kozonga Tokyo lelo na pokwa? Hmm, eza mwa malamu. Nazotala. Matondo. Taki, okotika kokanisa lisusu te? Nakomi kososola te nazali na nzela malamu te. Elenge mobali, oyo eza mboka etomoli, mbongo te? Elili oyo ekokani mpenza, mbongo te mobali na nga? Iyo, eza mboka etombori. Ezongisi nga makanisi. Omoni, mobali na nga awuti na mboka wana. Itomori. Awa nde mboka ya Itomori? Awa nde? Eza pembeni awa, te? Olingi oloba nini? Oyebi lisolo na yango te? Itomori. Ah, Njambe. Ezalaki esika oyo, esika oyo comète wana.